Europe abara lisute ndenge polisi bana na ye normalité ndenge azawana ndenge avani na ye kufisi basi frère Matusa moi azali mutu moko avani na ye akotalaka bandi bazokola le roi kovanda kimia te le roi Moïse Mbiye atalbaki atabo lobby na kobala te avant na ye tranquille mais Matusa moi kovanda ye moko sa moi cité okoti toleki ya kambi okozanga fondi yo matu tokotala kisa buyangi neleki ndoki bobata mna sima babible association basala ndebe ya bandoki frère Matu Samuel azali mutu Samuel azokufa zela Samuel azokufa zela solo mede na mona Matu bali ko sotina ndaku nanga nombetu nanga Matu carrière ici papa matata Matu asali boye Matu azongisi boye Matu ake boye lelo ozolakisa biso susu kaka ba matata wana lelo wana ezali mama kapi aleki oyo mpe akoya awa oya mpe na bahistoire na ye susu Matu asali nga boye Matu azongisi nga boye Matu ake na nga boye ozomona te ke carrière na yo moko ozobomango na bato ozozala na bango bato ozobala bango mbetu moko olalaka ne mbetu moko odenonse olakisi bato ke no mobali na yo aza magicien tala kuta azalaka boyeboye ya nini par après quelques semaines yo moko lisusu oyo kosenga bato pardon toti parce que mobali oyo olobaki ke aza magicien oyo yebisaki bato nyonso oyo monaki misala na ye oye kodenonse ye yo kasi moto abongo olingo lisusu temporiser mpe nano mposo olobika bomo sikoyo bato baotimbaki te magicien ona moto aboni ye yango tomonaki keno maka mpe beti ba 4 ans ba 5 ans bomaka mpe adayaki namonaki mpo nanga keno na perdre libala na perdre espoir. Pour moi c'était la fin du monde. Alors j'étais poussé par la colère ya koloba n'importe quoi na ya lukuta na Samuel azamu tabakisa kina cimetière meti le lukuta na kuna nazo salani soki na kuta kazana bakisi akina. Ce n'est pas toi qui m'as fait ça, ce n'est pas toi. Il fallait me faire tout mais sauf ça. Moi tout va nous sortir dans la nana. Le bête nana, ma tout carrière ici papa. ezalaki adenosaki Matu Samuel ayeki okuta Matu Samuel na mwasi mosusu na kati ya ndako nde makapi ntango aye ayokanga bango bongo ale akoma menace porte aomenace porte ale place oyo babengaki biso mpe tobandi kofilme mbala moko wana Matu Samuel na kati biso tozalaki libanda kofilme babiloko tu oyo elekaki wana bomonaki wana baimage ezali azalaka pena likolo nde mamakapi wana azalaki na kati wa basero wana ndaku na bango ezali na inacheve tapi sikoyo aye kokuta ye na mwasi mosusu na kata ya palais ya utaki soki voyage babiloko mamo ya bongo biso mpe babenga biso mbangu toyaka wana na ipene wana tobanda si dans une mwasi mosusu atie na ndako baka na mbeto alalaka la mwasi na ye parce que wana batravaille na Kazarema tobwaka wana bakazarema ezo en plein mort impossible sikoyo par après ntango aye kodenonse yo wana toye komona baye kobenga ngai lisusu na Alvin non mama Kapi aza na besoin asenga pardon na makambo nyonso oyo alobaki wana eza nango lukuta bon biso mpe toa bajournaliste tosalaka nini tobombaka bainformation ti na ndenge toyaki lisusu na ipene wana Alvin azwi coaching na ndenge bomona mama Kapi avandi abandi kosenga pardon ok non papa aza na molimo mabe ke molimo mabe oyo eza kati na ye yo sambelaka namonaki mpo nanga keno na perdre libala na perdre espoir. Pour moi c'était la fin du monde. Alors j'étais poussé par la colère ya koloba n'importe quoi na ya lukuta na Samuel azamu tabakisa kina cimetière meti le lukuta na kuna nazo salani soki na kuta kazana bakisi akina cimetière na okape koloba ni yobana pe na kelibela nazo na ndako pena lukani tena lekisa oyo lisusu toni parce que olobaki ke na lekisa oyo ataki obelaki grave okomprena mpe soki ya malade wana te mama oui odenonse mobali na yo oyo bozalaka ne mbetu moko olalaka ne mbetu moko odenonse oyo olakisi bato ke no mobali na yo aza magicien tala kuta azalaka boyeboye ya nini par après quelques semaines yo moko lisusu oyo kosenga bato pardon toti parce que mobali oyo olobaki ke aza magicien oyo yebisaki bato nyonso oyo monaki misala na ye oye kodenonse ye yo kasi moto abongo olingo lisusu temporiser mpe nano mposo olobika bomo sikoyo bato baotimbaki te magicien ona moto aboni ye yango
tomonaki keno makapi beti ba 4 ba 5 ba makapi adayaki metu moko olala ne metu moko o dénoncer o lakisi batu keno mobali na waza magicien tala kuta zala boye nini par rapport quelques semaines yo moko lisusu oyo kosenga batu pardon toi tu penses que mobali o lobaike aza magicien oyo yebisaki bato nyonso oyo monaki misala na ye oye kodenonse ye yo kasi moto abongo olingo lisusu temporize mpe nano mposo alobika bomo sikoyo bato baotimbaki te magicien ona moto aboni ye yango tomonaki keno makapi beti ba 4 ba 5 ba makapi adayaki nga nabala lisu te 5e groupe tene nga nakoma na 5e tene na 3e kaka wana na arrêté na nga wana metu moko olala ne metu moko o dénoncer olakisi batu keno mobali na waza magicien tala kuta zala boye nini par rapport quelques semaines yo moko lisusu oyo kosenga batu pardon toi tu penses que mobali o lobaike aza magicien oyo yebisaki batu nyonso oyo monaki misala na ye oye kodenonse ye yo kasi moto abongo olingo lisusu temporize mpe nano mposo alobika bomo sikoyo bato baotimbaki te magicien ona moto aboni ye yango tomonaki keno makapi beti ba 4 ba 5 ba makapi adayaki metu moko olala ne metu moko o dénoncer olakisi batu keno mobali na waza magicien tala kuta zala boye nini par rapport quelques semaines yo moko lisusu oyo kosenga batu pardon toi tu penses que mobali o lobaike aza magicien oyo yebisaki batu nyonso oyo monaki misala na ye oye kodenonse ye yo kasi moto abongo olingo lisusu temporize mpe nano mposo alobika bomo sikoyo bato baotimbaki te magicien ona moto aboni ye yango tomonaki keno makapi beti ba 4 ba 5 ba makapi adayaki metu moko olala ne metu moko o dénoncer olakisi batu keno mobali na waza magicien tala kuta zala boye nini par rapport quelques semaines yo moko lisusu oyo kosenga batu pardon toi tu penses que mobali o lobaike aza magicien oyo yebisaki batu nyonso oyo monaki misala na ye oye kodenonse ye yo kasi moto abongo olingo lisusu temporize mpe nano mposo alobika bomo sikoyo bato baotimbaki te magicien ona moto aboni ye yango tomonaki keno makapi beti ba 4 ba 5 ba makapi adayaki ozo comprendre bapekisi kolinga te mais kokende nde kobala yango officiellement ça sonne un peu mal la communauté c'est la Bible communauté te ma famille zona famille makapi na minute na bana ni mo famille ya mama kapi po ngana betali solo o ngana yebi mutu ngana yebi mingi mama kapi ngana betali solo mama kapi ozo comprendre d'accord zona mu famille ya mama kapi po bingana zala na nini ya mama kapi ti bazo kunda ye famille loba mabe non c'est ti famille ezoloba oyo alekisi oyo ayebi liwo ya abaloba nini liwo ya mwana biso oyo ayebi ke ye moto abomi ye so eza liwo ya nzambe so eza liwo ya nini motu wana akolanda ye na nsima balobaloba mabe likolo ya liwo ya makapi wana famille na ye eloba mabe nazoyebisa bino baimage ezali bozanga na kotiela bino baimage nde naoloba bo baimage ekota wana naolakisa bino ndenge bakunda makapi boyeba nini to baloba mabe c'est liwa ya mwana bango est-ce que nzambe moto permettre te koma tout ça non ko nanu esili ko te choc wana c'est pas papa biso kufela ba mama to kufela ba tata to ba choc ya kufela ndenge ezalaka ozoma bwana choc wana choc ya mwana bango nanu esila te non même question moi si on va zo ke no bala wana okuta de bana moko baza na ba trentaine ba vingtaine est-ce que maman ngoyo moko da tongo okuta libala est-ce que ko gérer ba tête wana aux autres chrétiens, donc il faut se comporter comme le roi chrétien, quoi. Ouais. Donc, vie, désolé, mais ils ont vu naïo, on a papa mukolo, on a ban à votre les canaux. Donc, conseil nous on peut ça, il faut se comporter comme le roi chrétien.
donc eloko oyo osali wana eza nango bien na yo mona omoni yango bien mais biso nde tomoni yango bien te parce que toyebi bahistoire toyebi baparcours na yo ndenge eleka tu oyo donc carrière na yo mobima eza matata mato asali boye mato azongisi boye mato ake boye mais lelo ozolakisa biso susu kaka bamatata wana lelo wana ezalaki mama kapi aleki oyo mpe akoya awa oya mpe na bahistoire na ye susu mato asali nga boye mato azongisi nga boye mato ake na nga boye ozomona te ke carrière na yo moko ozoboma ngo na bato ozozala na bango bato ozobala bango mpo na ngai so ngai nazalaki yo nga nabala lisu te 5e groupe te nga nakoma na 5e te na 3e kaka wana na arrêté na nga wana bakufa tosala ape na bana esu ebele est-ce que akwa bon lisusu lelo Matou Samuel abala lisusu te dis nga na esako omoni bato nde basala biso lelo tolobaki bakretien baza bahypocrite Frère Matou Samuel na ndenge akomokendele makambo oyo tolobaki bakretien ebele basala makambo mpona mokili kaka emona mais en soi oyo bazalaka mitema na bango ya mabe ebele ebombama na nsima bible ozomona omoni Frère Matou Samuel nga na benga vie Matou tosukaka wana poso totie frère biso tozala na biso bafrère lokwa bango nde balata identité nzambe biso na bandako tokanisa bango bazalaka plus 5 biso omoni geste ya tosala fo interpeller biso bato totala bango biso toyoka bango dans un sens na rolo omoni biso kozala no d'abord humain na humanisme esenga biso ovivre ka mpona yo mote omoni kozala humain ovivre susu mpona yo mote faut vivre pe mais entourage nous fait bana ko enseigner yo na ndenge Frère Matou Samuel la salle moni ke ayoka na bato te et puis ils sont fous ya bato bazala tout autour na ye ma famille bana donc calculer bango te vous comprenez donc ça veut dire na niveau ya zalela ki wana ata pona ko bala to ko poster kata photo na ba réseaux sociaux allons tenir compte ata ya bana ata pona biso te pona bana d'abord na respect ya bana ni moko aga sous-souté ko poster photo ndeti mariage pourquoi azali sur na droit bala te azana droit to lo baté kaza droit ko linga te to ko bala te mais ko bala yo sala mana occasion nini pona nini permettre bala 5e fois oh yo sala bana basi ba boya na te boya na te surtout boya na ki peut-être ko bala 5e fois ngo sala une raison peut-être mokili to se comprendre mais basi nde ba okufa d'habitude te biso ozo comprendre OK to lo mwana na poso na biso ba analyse to ko masko famille ya bato wana ya bandeko wana bakufa 5 fois ba moni ke mutonga bala ki mwana ba liboso kufa ba ba ah ouais c'est normal 2e fois mwana ba kufi et comme normal 3e fois comme calcul toi non pas Tracy on a liste soni le Frère Matou Samuel après avoir coupé sa 4 basi 5e fois ils sont en à sous bala est-ce que c'est important Matou Samuel a bala les sous peut a poster ba photo dans les réseaux sociaux bon avant de répondre yo nano na bandela bien na mo histoire parce que biso ça na Kazarema na profiter pe na pesa joyeux anniversaire na Blaise Manzambe des visionnaires donc pas si vous allez à moi bien mais né ni moi na pesa ngai vous souhaiter ngai ba joyeux anniversaire donc Blaise Manzambe puis sur nous na Kazarema donc histoire ya Matou Samuel na mama Kapi autokufa suka donc biso muto vandi ça bena ba maramwana Alvin Beya to ça même goto ba interview na ba mama Kapi et puis ba maramwana ndenge bimaki bilimo bomona mama Kapi ndenga loba boye bobani donc eza bena histoire moko oyo muto ko betela ngai lisolo wana te ngamoko penza donc na viva yango ta mazaya na ki histoire ya mama Kapi na Matou Samuel donc na bien trop donc na ba respect mingi na frère Matou Samuel na ba respect mingi parce que zana bana Nicolo koleka ko pe kutungai on a moins respect mingi na yi mais si il s'agit au loba il faut to loba il faut to monde lo mo ya mabe il faut to loba na zonga na question na yo autour ngai soki na nation on a volé ni est-ce que c'est exact important sous Frère Matou Samuel à bala pour la 5e fois après avoir recouvert sa 4 bassi en plus ko publier sur les réseaux sociaux volé liboso na ok nango soki nazaki mona Matou Samuel est-ce que papa na bango atunaki bango que
que ngai ngila bala bango bandimaki wana premier volet po matusa moi za bana ebele hein matusa moi za bana ebele totela bino ba image oyo maman Olive akendaki ko rendre visite jour oyo maman Kapi akufaki maman Olive akendaki kuna bana bazali matusa moi za bana ebele hein so zo bana ya mikolo wana nyonso wana tant bakufisi premier maman na bango akei deuxième maman, troisième maman, quatrième, cinquième, papa les sous-sous. Aïe les sous-sous gobala. Ngai na noté. Tous on a banana. Banana bozongo nengeni. Et puis, ma famille, il y a baba si on a son papa matou a coufé la rawana. Ma famille na bango na bozongo nengeni. Pour Toyoka. Tolanda ba vidéo ya mama Kapi ningi azo dénoncer mobali na ye biso nyonso toyebi mais ngana pona ngai premier mois si oyo matusa mola kufela deuxième troisième pona ngai na ko arrêter wana pona na ko pesa valeur na ba famille oyo muona na bango na opesa bon valeur na ko arrêter wana on comprend so pe na sala ba makamu na nga par exemple ndenge maka pe de no so ka obika za magicien so na makamu na ngai il faut arrêter pour makamu wana esa nini ebi mate na respect makamu no wana suppose que oyo susu bali wa kufili susu moi est-ce que to ba mai mabanga est-ce que bon qualité est-ce que famille oyo balisi moi na bango moi si ouais on une famille oyo balisi moi na bango moi si bazo mona danger te liboso papa biso to éviter famille soki baza famille chrétien to baza famille ndenge parce que moi na kini to éviter famille ba e barate ndenge ni moi na bango sololi on se comprendre bango ba présenter bango mbongo to sali to lia par exemple Patrick na famille ya Patrick ou bien papa ya Patrick Patrick a lié moi si des kuna même Patrick a coupé la rabasi même Patrick a ça la souris neni so gaza criminel so qui moi na yemo se pe na mobile ne bosani faut pas tout baza innocent même question à zoner à Patrick Massidi pour la famille à moi si wana que maintenant merci pour la question d'abord ngana lo d'abord famille na ndé très ça lobi dans le kamba famille d'abord moi si mo d'abord témoignage bande connait à base ba kufa ki kufa ba sala ke bangisa ki était pour aza humain. Ok. D'abord, avant de na Congo na Kinshasa, pour na ye na habité aye libala wana pour na baloba ke azo mobile sala combo to akan alinga na habité pour na quartier prouvé bien ndende nous t'a révélé. Na habité pour na moto aza conscient to le quoi la moi ça consciente. OK. To baloba que faut d'abord à réfléchir mille une fois pour s'engager quand même. Bande kono 4 bakufi. Et puis l'écart il y a combien d'années pour surtout l'année de mission monsieur salamaka avant biso baloba ke ba dino saka na habité gros à la kufa na entre 2002 ans 2018 2 ans ouais 2 ans pas émission oh 2 ans 3 ans comme ça oh tant que dénoncé on a 2012 2012 on est kala wana tout ça na ba kazarema on est kala OK mais ils sont allés liwana ye sont allés en 2017 2018 non 17 2018 ba 18 19 to chango bongo na ba témoignage wana nyonso le wala mission ngazala wa na YouTube to mona on photos na précision pe ba manto tozongi na émission kala il semblerait que na conditionnel il semblerait que frère Matou Samuel Faba année depuis décembre mais le voilà yo kaka déjà comme ko beta mana cessé a poussé au bien en 2022 na habité ana bana mikolo pour na respect non azaka na respect à banane d'abord pour biso amoni tonto kola papa ba bota biso ba maman ba éduquer biso mais to ba père ba comment ko kola biso nde bana to comment ko éduquer ba parents Matou Samuel je crois bien là moi n'a pas aux na trentaine 35 bana mikolo ba trentaine d'années OK to chongo bongo donc c'est-à-dire ce que linga sata likambo d'abord faut consulter nous en rejoindre précis à consulter ta moi ni on est 35 ce qu'a considérer la société toi entourage to ba to bazara na mais ce qui abali boy na sûreté que Matou Samuel la mutu moya oyoka au monde que ça chrétien babi que ça chrétien ça va vivre comme Christ on est le bas chrétien vivre comme Christ ce qu'on a hier Matou Samuel ninga vena ndako à vivre le quoi Christ côté ni pour au quatrième fois moi c'est au kufa pour le respect à christianisme pour le respect à chrétien
omoni bato mosusu babangaka nzambe mpo basambelaka na lingi naloba basambelaka mpo so bala danger basambela nzambe mpo nzambe akamour nga na kati yo te nazozongisa bino waki nga na sala na Kazarima donc nayebi bapaster bafrère ebele oyo bamibenga chrétien bachrétien te bango nyonso wana bayebi nango na dénonce babiloko na bango wana nyonso wana donc eza na bachrétien ebele bamusicien chrétien ebele oyo bozomonaka bayembelaka nzambe bango mo baa bachrétien te mais bazopesa maloba ya bachrétien baza ebele bazoyebisa oyo nango bana kotangela oyo bakombola bango mpo nayebi baventure na bango nga ta bazali na Kazarema ngamona banogere bango nayebi ke oyo aza boye oyo aza boye oyo aza boye oyo aza boye ngai na contribuer kutu na bapaster mosusu wana aza aleke mission na apesi maloba mondo oza wana koloba boye osala boye mpo bato balinga yo mpo bato bosala nini mais azali ye moko azokomibenga prophète azokomibenga paster mais ozomona mpenza ke no moto oyo ye moki bonzambe eza te ozo comprendre Alvin ayebi mamona aloba Alvin beya ayebi mamona aloba ozo comprendre Alvin ayebi mamona ozoloba nayebi so okati na ina na kota par rapport ya mission to mona bosalaka yo mto za réalisateur ou osalaka ya nga kapi bosala émission après si boko zonga ma kapi asali pardon et là le senga esa ite ma kapi asali pardon non émission les ayi boy émission na omona ke ma kapi ayi osenga pardon ezaki boy tango a dénoncer Matou Samuel ke aza mutaba manji Matou Samuel aza soki nganga bamakamnyo so lekaki wana ezaki a dénoncer ki Matou Samuel ayeki okuta Matou Samuel na mwasi mususu na kati ya ndako ozo comprendre nde ma capitaine aye ayokanga bango bongo ala komo menacer porte ozo comprendre a menacer porte aller place yo wabengaki biso pe to bandi ko filmer bala moko wana Matou Samuel na kati biso tozaki libanda ko filmer ba biloko tout oyo elekaki wana bomona ki wana ba image ezali o Matou azara pena likolo nde mama kapi wana la azali na kati wa basero wana ndaku na bango ezali na inachevé ozo comprendre parler wana o bomona botonga étage wana ezali inachevé ozo comprendre wana pena bandi ko tonga pena nano donc bazala ezana no pena nano na se ozo comprendre aye mama kapi siko aye ko kuta ye na mwasi mususu na kata ya palais ya uteki soki voyage babilo mama ya bongo biso be babenga biso mbangu to yaka wana na ipeni wana to banda to fungola momo kadina popo to ani ko filmer na ndenge to boka yango na babani ebele na ba réseaux sociaux quoi parce que on a travaillé na Kazarema to boka on ba Kazarema maison en plein mort impossible sikoyo par après tant on a ko dénoncer wana to ko mona ba ko benga ngai susu na Alvin non maman kapi azana besoin asenga pardon na makamunyo so lo baki wana ezana ngo lukuta bon biso beto ba journaliste tout ça va to bomba ba information andenge to yaki lisusu na ipeni wana Alvin a vu coaching na nyimbo mole ma kapi avandi abandi ko senga pardon par Alvin et pour que senga pardon sur papa Mboma pour les gars sur émission moi papa Mboma ko senga pardon on comprend ngamoko tant on sali examen de conscience ma pese exemple yo dénoncer mutu wana tena nina ya mama kapi o dénoncer mobali na yo o bolala ne metu moko o dénoncer o lakisi batu ke no mobile na waza magicien tala kuta sala boye banini par après quelques semaines yo moko lisusu o yo ko senga batu pardon toi tu penses que mobile o lo ba ke aza magicien o yebisa ki batu nyonso o mona ki misala na ye o yo ko dénoncer yo kasi mutabonga o lingo lisusu il soit mort temporiser pena nous poso lo biga bomol sikoyo batu botimba ke te magicien ona mutaboni ya to mona ki no ma kapi beti ba 4 ans ba 5 ans ma kapi a dayaki zo comprendre o même wana ngana bien papa même wana ngana bien ma kapi na bien personnel ma kapi zo comprendre na bana ba petona mike on na bango bien donc exemple ma wana zo yebisa yo ba marabuso le kaka na ba chrétien to benga ba chrétien eza mawa même kutu to suis ba musicien la biso to ba kosa makamo bango ba sala rakete singala na tuna batu mo boto no mona na kala sozo le kala nzela bando talisa batu misapilo ko sanga loboko na tala chance bakenda bazamba ngotene ba komba ba chrétien c'est ça ba komba ba tamana simani
pour ça tozongi na normalité bato yango wana nde omona lobi oyo asalaki témoignage akomani kosambela est-ce que ezalaka pena vrai ke bakoma kosambela totala na parcours ya Matou Samuel auti wapi est-ce que enviaki bafrère Patrice tende babandaki kosambela na babien banviaka babien te nga na obetali solo ya Matou Samuel na ndenge ya bien makambo ne mabe eyekoya après blague te so zwi banzembo ya Matou Samuel ya kala tant que nazo dégager qui chrétien pena au sentir pena nzambe sali on se comprend au sentir pena que non moto pena zo dégager qui bon nzambe pena za kati na ye on se comprend banzembo Matou Samuel belé o yemba wana édifié bato belé na zo loba même nga mo pena za ki fa nga za fa na Matou Samuel te mena za fa na banzembo na ye d'accord blague te bati e dîner donc ayemba banzembo belé o pena au sentir pena que non ah tu monto penda et là on a une na comprendre Tracy par rapport à nous le bien c'est quoi qu'on s'angisa bonzambe na kibon et ça là on a un peu troublé mais aux avrété tant aux avrété aux lo balé dans nga combo ba fenza mapesa mutu tana ye sala na yo après na banda ko dénoncer net ba fait o akomo dénoncer ki bonzambe nende siko bando sala papa Matou Samuel tokene wana nenga mukuse frère Matou Samuel azali mutu moko pe abana lisute ndenge kolisi bana na ye ndenge azawana ndenge avani na ye pe kufisi basi frère Matou Samuel azali mutu moko avani na ye amotala ka bande bazokola ozo comprendre abonza la pe na mwasi ne moko boye mais afficha epeke mais comment la chère frère d'opinion si Matou Samuel alingate te akoza nini na bolingo ne moko boye kaza mutu bapekisi kolinga te mais kokende ko balango officiellement ça sonne un peu mal la communauté c'est la Bible communauté te ma famille zona famille ma kapi na minute na bana ni mo famille ya mama kapi po ngana betali solo o ngana yebi mutu ngana yebi mingi mama kapi ngana betali solo mama kapi ozoma bwana zona mu famille ya mama kapi po bingana zala na nini ya mama kapi ti bazokunda ye famille loba mabe ozo comprendre non zo c'est to ba image dio so wana ti maka ti famille zo loba oya letisi oya yebi liwo ya abaloba nini liwo ya mwana biso oya yebi ke ye mutabomiye so za liwo ya nzambe so za liwo ya nini mutu wana akolanda ye na sima baloba mabe likolo ya liwo ya makapi wana famille na ye loba mabe na zo yebisa bino ba image ezali bozanga na otira bino ba image dina loba ba image ekota wana na ola se bonde ba kunde makapi boyeba nini to ba loba mabe c'est liwo ya mwana ba est-ce que nzambe mto permettre de comme Matou Samuel parce que nanu esili kote choc wana c'est pas papa biso kufela ba mama to kufela ba tata to yeba choc ya kokufela ndenge ezalaka ozo comprendre choc wana choc ya mwana bango non mais si la terre non même question moi si on va que nos bala wana oui on tika na ngape pour bana déjà on a respect bazali pour na respect ni na tika na ngape pour ça continuer les débats bomi bango les sous abomi sous ola bo mayo moko te ano bo mara ba na bafana ba ya 5e numéro to ba so akufi to souhaiter te yo ka siko pesa ba tila ka moi sin on comprend ba de tela akufi oh na so loba o mama mo na loba bato batala biso po batala biso yango pe baloba kaka matela commentaire monde moi ça bi oza esprit de mort et moi nazo yo basi et moi pas moi si marabu na loba bato bazotala biso yango pe ka baloba première deuxième troisième quatrième cinquième so ce que cinquième on a qui susu on il faut ça Matou Samuel nini na benga yata Matou Samuel so papa Matou Samuel to sala isusu nini 5e mot soit qui ils ont passé te disent Patrick Massi obiga katika to loba mais na suko nango on a pas qu'on interpeller to comme ça total ça félicitations on appelle la félicitation na moi soit Tracy on féliciter telo ni na féliciter ça wana pour parce que faut to ba que Tracy ninga ça wana na niveau moko boye aza papa aza pe éducateur à masse le conseil nini to exemple nini bandeko batala ke balinga ke bakozwa pana exemple zata pour ba za ba modèle elo nini modèle nini bango bakozwa comportement nini na bien bango bakozwa sous le pana papa makapi wana bandika beta na ba TV wana osumona wana bandika wana yango pe kita carrière ya Matou Samuel bandika no mona beta wana tela mutu sa ko le mavo susu yemo ka beti bandika na ye aleki lisusu asengi pardon
mais bato moni eloko li bosso o mutalobara yango na bato voilà donc ndika wana ko beta wana si lelo evanda bato na mutu Matou Samuel magicien Matou Samuel boyani malgré moi ça yé a dénoncer na yé mémoire ya bato tikala rake et puis aye lisusu to monié a beti bandika na yé aye lisusu tellement lingaki mobali makasi na yebi biso bon biso ndenge to analyser yango to yebi te so les crise ya jalousie mais biso to zaki sur place papa ngai na zaki sur place si toujours so ba image parce que image wala biso ndo zwango au monde na Matou Samuel za na kati ma kapia za libanda avant na brique mo bowana to so biso ndo zo ba image préciser c'est important na publier na réseaux sociaux ko publier la photo na réseaux sociaux nga tu ko bala bon ezali na mo peu important te kasi yango na yebi te Matou Samuel azaye pe mutu moko bana na yepete azanga na mère mo na parler wana qui parabana na ye ni mais ko bala il fallait bien le baquet non on a respecté Bible te a respecté Bible te bon mara nyonso e bima pona ye on a respecté Bible papa to que na répéter mara mo te il faut respecter Bible kasi makambo avi moi si moi tiens na balité on a respecté Bible yango e commissaire na 5e première tant au moins koufi wana tant première à koufi tena respecter Bible qui na deuxième on tena respecter Bible qui na troisième 4e mais on te coupe na 5e quand le Seigneur a linga kana ebisa te diselo mo te ba dolanda biso te dis o mondaki mutabalaka c'est à rapport na kota ko senga permission na kata famille na bino OK les agazarte faut ba eloko na moni muto asala ka magie to asala pacte ni moko boye na diable pona makambo wana akoya te abali mutu te po alia mwana bato po famille wana eza na makambo likolo na ye mais parce que azwa autorité likolo mutu wana oya nini afuti biloko na bino tout bosenga azwi accès na famille ya monaka basa ba pratika biloko wana bakenda na idéologie normale ok nango na droiture fois bala akoti na parler donc akoti ce qu'on a famille na bino azwi esprit na yo pas ala na même mise sérieux OK yango monaka ba okende bongo donc bande kona biso wana ya basi faut ba meka un peu ko réfléchir na beta tout c'était na famille ya madame wana babali famille de Jésus mbongo oui certes mais baza pe na droit moni auto loba auto tchela pe famille wana moi ba sécurité moi si on a pe moi feki moi sécurité quoi la to tché déjà moi Matou Samuel mise en garde na nenga mukete na nenga moto ya ba pe na ko kufate yo ebi moi ça na pena ba ko kufate 5e fois mo ebi combien de gens ya ko kufate les miso de na boneza o e tout o ozande o rabena que non quartier mo bo ekiti e pena o rapide o dazo biso ye pena ko kufate si tala première fois tina 5e fois mais belé papa tu comme na 3e tasko po batwala bakufi wana pe bazala baleki na bamu balingaka ya ne mingi esko tala ya no bolingaka mingi mutu mwa barelo ba ngole tuzola ba famille wana nano ba wana nano ba tiki bana na bakola na histoire tu penses que ba makambo oyo makapi abeta bandika wana makapi abeta wana bato ba soutenir ye eza ba dani yanga ba famille oyo oui azalaka ndoki azalaka magicien azalaka boye ça va pas monter papa mais on ni wa olinga ke ne on ya kufaki mais ke mona so mobala ne on ya wana ate bala na mwasi musuda waza bena lazy wazo sepela na ye azanga ya nini na ndolinga mo papa to comme biso na suka na vite le basuka au pesa conseil pas frère Matou au pesa conseil et pas ne connait ça mwasi bali après to zone pas pressé mais te dis na lo ba Matou Samuel frère Matou ndeto yo benga frère Matou azalaki na droit olinga bazalaki na droit ya publier tu ba photo beauté to ya ko bimisa ngo en public beauté c'est vrai bato musuna bandako baza maele pe ko leka biso ba loba ke mais ça encore la même chose mais te pour na respect ya bana na ye pour na respect ya yemo ko bo moto na christianisme photo linga la Christ photo linga la église photo linga la pe bato bakota na kata église wana et ngozala et ça li bien te na kata communauté. Et ça lui bien dans la famille moko même la famille à Matou Samuel je crois pas que va autoriser que loko wana mais le les a makambuna ye moko zolinga asala ye moko yebi pourquoi zo sala mais na biso ba to tala na biso ba to zala rapé na souci ba ndeko wana musuba okende vers ye wana
tolobi pe na frère Matou ça na place à kolobelo félicitations te ndeko ndakufa te. Merci. Tracy Mbelenga po. Na respect na pesa papa Matou. Toyebi que vous êtes chrétien, donc il faut se comporter comme le roi chrétien, quoi. Ouais. Donc vieux ngana désolé, mais ils ont vu nayo, on a papa mukolo, on a ba na route les kangai. Donc conseil ngana au pays ça il faut que se comporter comme le roi chrétien. Donc et le roi saliwana, ils ont bien na yo mono bien mais biso meto moniango to moniango bien parce que toyebi la histoire, toyebi la parcours na yo ndenge les cas tout yo. Donc carrière non mobi meza matata matwa sali boy matwa zongisi boy matwa ke boy lelo ozo la gisabiso susu kaka ba matata wana lelo on ezaki mama kapia leki o père oya awa oya pe na ba histoire na yesu su matwa sali nga boy matwa zongisi nga boy matwa ko lobela mingi kambo ya papa Matou Samuel frère Matou Samuel noko Matou Samuel Matou Samuel ah, papa nangai. Yongo penda yebisa biso nanu. Papa Matou Samuel. Frère Matou Samuel. Trop c'est trop papa. Trop c'est trop. Obeti ma bé. Obeti ma bé frère Matou Samuel noko yaya. Papa Matou Samuel. Frère Matou Samuel. Mosa Lanzambe. O sali somo nesinga pendo pesinga somo ona zulu na minute zo ko engager ka ngana dini vedi vina de Panama l'intouchable Matou Samuel okufeli 3e mois-ci mama kapi akufika boy c'est normal fama mama kapi ba tomboka c'est normal frère Matou Samuel no ezalakate comment yo mutu moko na ta kongo boze belé oyo bo sambelaka oyo bo dérangeaka nzambe na ba prière tongo midi pourquoi yo mutu moko et puis quand écart il y a 5 ans 6 ans okufela 3 ba 6 ans 6 pe ce mo ça le bosa kufi ezaka normal ce mo ça mi bala kufi ezaka nango normal mais ce comme na première accueilli deuxième accueilli frère Matou Samuel et comme 6 pe et comme suspect au kobang c'est même ma famille na yo au kobang c'est même ma collègue na o ba zo ko fandi so wana ba zo consoler wana sa mitema ba zo yima ba obetsa mabaku même ibana na ona tandako ozo bangisa bango na quartier na bino ozo bangisa batu ne biso sambelaka o bangisa batu na soki orchestre na ozo na groupe na ozo bangisa batu Matou Samuel Mama kapia le kaka awa déclaraka awa kebo biso to funga ba kongo ba funga munoko ba o akufi na arrêt cardiaque akufi na obésité akufi na boy bango basi bo so fa de ba so fa liboso mama kapi bango to zaka ba obèse basi mbalo Matou Samuel akufi la ka wana avant mama kapi akufa bango to zaka ba obèse ba obésité matanga ya mosa Matou Samuel liboso akenda ka ngote poani boyebi akenda ngote parce que famille à moi ce n'est pas bête papa Matou Samuel maman Olangi que son nom repose à paix à Luandako na papa Olenko ba tout ya ministère ba yebiango ba Luandako ba bomba Matou Samuel kuna na bana na ba bomba ba kuna ndako wana ba beta ye eleki siko ya mbala akufa ki okokite mama kapi a déclaré loba a ke Matou Samuel ba minuit okina ba cimetière oza kisi oza ba kisi oloko bomaye même pas somo le quoi l'équipe moi quelques années au bitin il m'a dit c'est silaki ba to so abosani na langa tabananga ya décembre so Matou Samuel o atina ba mokote na eza so awa ezo maza même pas o atina studio te o atina le moto pare biso auto yoka ta yoka parce que on n'a pas le choix. On n'a pas le choix. Parce que vous, ceux qui les font en Christ, ceux qui les pasteurs et ceux qui les ministères chrétiens, on en a ras-le-bol de vous. Bosa akababuzoba, bosa bikara ya minene. Bebe nga ba kofi, ba fali, ba mission ba misa mokili, ba tabakisi, ba yaka batu papa ou ma fana moi sti combien na kufati. Kofi olomide. Na moi c'est bien magicien monene moi ça confie na kufate poani moi ça fali pona kufate papa ne banda kana bo jeunesse pona kufate kaka yo mosela nzambe o de nzambe tongo midi pourquoi na ba prière na ba jeûne okufela moi c'est ya misatu
so ba lobby o bino ba congolais liwa normal za kakaka no so muta kufi o ba lié oui matusa molo lié c'est un condoléance na la famille mama kapi na bana mama kapi matusa molo ngana pesa na condoléance ti na pesa yo condoléance parce que trop c'est trop il faut le chaos loba. Il faut le chaos loba. Bino wa fwa muno boba o matusa mwali courage o kufeli yaka o bino wa ebike matusa mwali wana azaka soliste na t-shirt ne bandi la t-shirt pa boziana. Ceux qui sollicitaient azaka ceux qui accompagnateur ou bien soliste. Boye biango. Biso tout autre ça masum na biso. Matusa mwali va revoir les passés na yo so tambola bien té. Est-ce que mon mossa canabo jeunesse na yo ozo ezo ko rattraper au lelo parce que tout ça na kibo jeunesse na biso et attention na kimokolo batsa mwele osali ozabinda suspect pona ngai na bizanga Nadine ese de pana l'intouchable kat na nkolo esali suspect obeti mabe atabasi ba kufaka ya yo leki atabasi ba kufela ka yo leki parce que kuna bato ya combien kuna bayembela kanzambe na ya mokili na ya nzambe bakufela basoka yo te kaka yo mutu moko olelaka pe kaka nzambe le saka kaka yo kaka nzambe le saka kaka yo mosale na ye pour les saba kofite pour les saba we ransonité pour les saba falite pour les saba lango ba fabricacité kaka yo mosale la nzambe yo de cela nzambe 24 heures sur 24 heures. Allez, ça, quand il y a mon naïe, bah, tout ça, la tête, quand on tout Samuel. Non, Matou Samuel va revoir. Puis, nous, comment on va faire la mine, les lois normales. Et pas comment les accater pour la nini. Maman, capable de faire obésité. Quelle obésité? Les deux premières femmes, il y a Matou, fait du bosson. Bon, on va faire obésité. Mais non. Au sali suspect, au bangayo. Le corps qu'on refait, le corps papa Moïse Zimbi est avant d'être tranquille. Aïe, à tabo beleli, à koba la terre. Ce que yo ko fana yo mon côté olingaka moi si pembeni foka moi ça zasko okobala sous quatrième famille total o misuti o total o misu pour retourner na pété okotula na parce que ma congolaise est belle ba tout so si moi si okozo kaka olinga okaka sikoyo okolia lisusu oh, c'est le zaman dernier, les salons, quand la bateau, Matou Samuel, au bêti ma bé, va revoir, au sali suspect, n'a pas si qu'on laisse na famille, maman Kapi, n'a pas la maman Kapi, n'a pas connaissance na yo, Matou Samuel, yo penza, n'a pas ce qu'on lui a cité, parce que au sali somme, au sali suspect, au bangi si bateau, trop c'est trop. Tu as qu'à t'amener, mais ça mokili, bakouf la basi, tu dis oui, à l'équissier, pour l'album, à sacrifier, pour jusqu'au l'équissier, bandé moi de yakala. Bandé moi kala, c'est qu'on l'exi maman Kapi par rapport à quoi? Par rapport à quoi, monsieur Lanzambe? Obeti ma bé, va revoir les passés na yo. Bon, ça ressemble na yo. Bon, ça ressemble na yo, t'as les passés na yo, ndenge no tambola kana ba jeunesse na ba 10 ans, 12 ans, 15 ans, ba 16 ans, o tambola kana ndenge nini. O tambola kana ndenge papa Matou Samuel, obeti mabe, trop c'est trop. Nzambe o assemble la muto assemble la nzambe mingi. Nzambe azaka rapport le lisaka yo, ale lisaka yo non, trop c'est trop, non. Oh, bon pe boyeko, bon famu noko, akufuna obésité. Vedi ba obèse tout ba kuna Amérique ba ngot ba kufa ba obèse tout dans le monde ba ngot ba kufa ben non il y a des obèses ba vivre tranquille ba ça bien mais ça obèse maman Kapi mulina malonga za kinango maman Kapi mulina malonga za kinango oto muna kuna ba Amérique tala mutu munene atina porte ka to bimate o maman Kapi mulina malonga za kinango ba pa akufi pona obésité quelle obésité. Les Congolais, Bobo na noki, aleka papa Mathieu azana kisi, azo lukisa ya aboma. Bobo sanyango, pour la koufe comme yo, liwa normal, ne pas Congolais akaté. Ah, ça va pas non vous les Congolais. Vous parlez papa, vous oubliez trop vite. Vélo news. Elenga ba bébé, viens zoro news de ça. Ba bonsoir là yo, hein, viens zoro. Et puis tout maman qu'on gagne là. Le Dieu me montre azo préparé album moko. Album où j'ai préparé zala banguna baniba bundesa soka kozato ya koyo kanga topeton ya causerie ya ngana ye il va comprendre nini usamba ngalo
balingi babundisa ye na lubomo oyo alingi abimisa. Notre papa Matou Samuel, le Dieu me montre que moi si na yo oyo akufaki bato ebele balobaki ke papa Matou Samuel na mobi mwasi na yo. Mais Dieu m'a montré que papa Matou Samuel otikali kaka na tango moke bamikolo moke yo mpo ningo okufa otika biso soki okotubela te nazobeta se te kofi atubela te me kofi atande na bitumba me Matou Samuel aza moto moko soki atubeli te na ntango moke kaka Matou Samuel okota mabele otika biso Matou Samuel okota mabele otika biso soki atubeli te devant bato. Notre papa, s'il vous plaît, ce que vous en a poussé mon lit, mon aïe, ce que vous en a poussé mon lit, mon aïe, tout bel.